soka mipende kamipende yaya na Yvette na Sivette mayamba fia nduta fia fio oyo abomona kamipende na bank yaya lata zipa mukuse iyo nazalo kabone misoka bongana ko bebisa nzoto boti na niveau vraiment ba vidéo zo pesa na passe na motema nzambe na ngai nazo kokate ko kama loba oyo pa Elifa de la presse nazo kokate ninga na mutu malade so botali Elifa de la presse bozo mona ndemo ba image bozo mona ba photo botala mona mwasi ndenge nzoto poli mutema mabe ya boye pona nini Sivette mayamba so yebe amoni ke awepe ko pokeno na linga justice za bébé parce que ngape na avocat na nga pesa de shanga kunde na kanma bango ni mutu ya la team Amerika nazani po la Chine nazani po Elephant nazani po mutu ngane nazabo nazanga mutu amutu te YouTube longola $150 na mbongo wana kene kotala ndeko Éléphant de la presse nazotindela yo numéro na ye na WhatsApp obenga na mindele to banaka na mindele makambo ezalaka te ntango bakotisika bakongole bobebisi YouTube abato ti mese YouTube akoya kobenga biso akanga YouTube likolo na bino bavane tozalaka na kati ya YouTube ezalaka Karine Mokonzi nde mutu ayebanaka YouTube mobimba mundela YouTube azotuna Karine seki me lelo bato bakombo ebima bafivete babima baivete babima basara tola babima Cynthia Kapage babima bashene minene bima na kati ya YouTube biso soto tozokaka basalaire ndenge moko mutu na mutu kala ndenge ne ba biso kuta toyoka bavete bima bafuta bango ba $50 mais likolo ba $50 boleka bofinga bato boloba mabebele. Moi je n'en coupe biso ba auto finga bato te na TV to kufa biso ba auto yaka na TV to sala be biso to loba mabe bato te to kufa na tanga koma mutu na YouTube te na tanga te asala be biso en aucun jour to yoka ke papi mboma na kingani ba bomani ba katani machette kingani ba boka ni maladi tie wana ba tie déjà ya B1 show mais kaka biso na YouTube asala kutu ya malunga te ya kokenda ko bomani la ba bosala ba mabe mi tema mabe ngo ya nini nani on a YouTube awasa banda ko sala musala ba futa ka $2,000 par mois oh ya ko matina niveau yo ka ketu bonsoir ça de pas un wapi bozu vidéo on a ba etando ikena bino na banda ko na bino bisiko bolandaka la tigresse charge à famille que falibota appelez-moi esclave de la presse mo lobela ba maman nzambe ya ba solution maboko likolo likamona motote batonde likamona la tigresse merci na ba balingaka émission kilelo vitesse moko émission kilelo o tolobelaka ana kati ya chaîne na biso ya bolingo ya sa amplifié tolobelaka pena ba actualité ya kilelo mais na ndenge moko ya bien merci na batutu balingaka biso chaîne o ya bolingo ya sa amplifié yo moto zui vidéo mbala liboso aimer commenter s'abonner na chaîne bo s'abonner vraiment massivement bo za la décité lelo la tigresse ayi avec douleur avec passe na motema ko ya kolobela makambo ezo lekela biso bato ya YouTube makambo ezo lekela biso ba chroniqueuse ba chroniqueur ba chronifiante ba journaliste ba média mitema mabe na biso bato mundu ya onto ekolobela awa ndeko na biso Vanessa Elifa de la presse babwakela ki malade ya PC o biso na soto yebi ba vidéo zo circuler ndeko mwasa Pauline nzoto likolo ya YouTube ndeko mwasa baby likolo ya YouTube mais avant yango alekaka na chaîne ya Sarato la lobaka tombola nzoto alakisa ba vidéo yango na bozo mona alakisa nzoto na ye alobiki na nzoto sans tache bona bo sima ya makambo na likolo ka barando ya YouTube oyo après 10 jours après Elifa de la presse à côté landa kuna malade tala motema mabe ya congolais lelo pena naza passe moko na motema na lino to solo makambo na ndenge mwata to sala no analyse oyo lokola ba mikolo to sala pena analyse lokola mikolo to suba biki to bandiko pointer ba place to moni ya mabe to komi na ba commentaire mabe na émission na mana boy pardon naza ni chinoise naza rappel contre ba chinoise te naza pe pour mutu te naza pe la team America te naza mutu te ngana ngaka na katikati journaliste chroniqueuse molobeli mopandisango c'est tout mais tant que mopandisango tant que journaliste o la côté linda wana naza pe concert nanga ya on a ye kolobela lelo pardon ba commentaire mabe na chaîne nanga na boy ba commentaire mabe na émission nanga na boy pardon na bendi makutu bo commenter ba message bien ba commentaire bien po ko yela nanga na commentaire na ndenga vuya to kokende na vuya ngana za rapporter contre te na linga mami makasi na linga la Chine makasi na côté la Karine na lobela Karine mais na ndenga mabete na sepelaka na ye ko mona ye boza mona mwasi moko bien inspirant ngai na linga keka na ndenge nanga naturellement. Donc, naza ni pour ni contre. Naza ni côté la Chine, naza ni pour la team America, naza ni pour na kolobela ni muninga na nga mutu, oyo bazo sambwisa e o nzoto na e komi na passe, o azo lela na kati ya motema. Tala.
babone sa MTV pardon botiela ngana ba j'aime botiela ngana ba j'aime to mekana ko bimisa mitema mabe na biso ba congolais ya mona ba émission na ngana boki ko bana boite sa kena pesa mbote na balinga kangai wana ko mona patron na ngai bolingo Sandro Mbengi ya Nzambe depuis Paris ba fierté Mbengi ya Nzambe sans oublier artiste Asha Mabangu depuis Brésil vraiment ba salutation na yo artiste Asha Mabangu babi ba artiste solo ba congolais o ba ko sala fierté ba congolais na mboka mobaya Asha Mabangu depuis Brésil ba salutation na yo toujours na kati ya Brésil na komona mon vieux de tout le temps de moi-même Matou Matembo charge à bana lingwala charge à bana kin déjà na kati ya Brésil vient nga ko sala musala jika solo Tokos Kananeto Mesala pour cela j'ai dit un grand merci à mon frère DJ Baby qui a sorti sa meuf Mr Fiako sans oublier DJ Negro et Fanolome de chance partout et là je vois encore Bob Limabia la depuis Kinshasa Babi sur digital pour moi pour ça la fierté Mosala les amis de Sandro Mbengi Yanza mais mobimba ba salutation na bino le formidable aussi ba salutation na bino Tata Lopango ba salutation na yo moto moko sangisi ba nationalité belé akomisi ba on a likanisi moko vraiment papa Lopango ba salutation na yo wana komona président tout ce qui mpudi hein babi les formidables toujours mon salon vieux Olivier Inate le millionnaire ba salutation na yo boté la ngapa na ba j'aime les amis de Sandro Mbengi boté la ngapa j'aime les formidables ça la ngapa bien mon besoin d'été ma consœur chérie c'est là sûrement na muka j'ai quelque je te sali là je vois Tania Baozo moi na mungala ya tonga ko sala musana na YouTube derrière la caméra c'est Rodrigue Miguel moto a filmé mon bout na tanga kala ko filmer la tigresse l'équipe technique a ça MTV cordon chic mon peu ya Diogo depuis Kinshasa ya ba Clovis Star ba salutation na yo bande kona biso ya YouTube to le belano likambo bene memeli biso awa lelo na ote koloba na annonce na ngai ke YouTube eza église te YouTube pe eza tribunal te YouTube eza siko to ya moko na moko za na objectif na ye ayela na YouTube eza na ba misusu ba ya na YouTube oyo atangela yango atangi pena classe ya kozala journaliste tanga mona luki na télé claire musale zate aya koti na YouTube ezana ba misusu atangela pena classe ya kozala animateur to animatrice aluki musala moni yango ezati aye na YouTube ezapena ba misusu bakena na simanda kuna bango balakise ndeni balutimbaka micro balakise ndeni balobaka aleki aye na YouTube ezapena ba misusu bakota YouTube pona ba possibilité tuku bianza ezalaka te mais ezana ba misusu pe bakota YouTube pona succès na yeba na sala kombo bref ozui kombo ozui succès motema mabe ya nini eloko nini ezalaka na nzoto ya congolais na bongo ya congolais eloko nini bati congolais soka koti likambo na yo il faut kaka nyonso ebeba YouTube to bandaka na mindele makambo ezalaka te ntango bakotisika bacongolais bobebisi YouTube ya bato time se YouTube akoya kobenga biso akanga YouTube likolo na bino nalobi mpona nini kobwakela moninga na mutu maladi so botali elefa de la presse bozomona bino mo baimage bozomona bafoto botala mona mwasi ndenge nzoto epoli mutema mabe ya boye pona nini muninga na yo mutu kana bakando na biso ya YouTube Angelica Madeleine akufa biso tuto yebika kufa na pasa kobota me makambo yako bimake bakando ya YouTube kana bakando na biso ya YouTube bazobwakela bato ba maladi kana bakando ya YouTube biso bazokota prison mais toujours qui na YouTube ngona ndengeni ba papi moma ba ko sala émission ba télé claire ba nati lokole ba nani to kotangela no ba journaliste combien to yebi ba leka na TV ba sala ba émission en aucun jour to yoka ke papi moma na kingani ba bomani ba katani machette kingani ba boka ni maladi tie wana ba tie déjà ya B1 show mais kaka biso na YouTube ba salaire kutu ya malunga te ya kokenda ko bomani la ba ko sala ba mabe mi tema mabe ngo ya nini nani on a YouTube wasa banda ko sala musala bafuta ka $2000 par mois o ya ko matina niveau yo ka ketu aboma muninga to sala mabato mula musala na YouTube ayebisanga biso so tout ozora ka ba salaire ndenge moko mutu na mutu kala ndenge ne ba biso ko to ko ba vecteur bima bafuta bango ba $50 mais likolo ba $50 boleka bo finga bato boloba mabebe. Moi je n'encourage pas les fois de la presse na ndinga banda ko finga bato na YouTube jamais. Mon ce moment tozo loba vi kaza malade tokotelemela parce que biso média en ligne makamna biso toyaka nango kaka na média en ligne tolobela yango kaka na TV bandeko na biso maboki bazaka soki likambo baleki basengi lisungi solution emonani me biso ya biso likambo na biso tokotisa yango kaka barankine moninga déclaré alobi azobela bopesa ye lisungi bokomi ofinga ye mami ye wana félicitations merci beaucoup Karine Mokonzi la baronne
mami ye wana zwi mbongo atindeli bokomi koke kolobango ça $50 eza mbongo te ça $50 eza bote bino bolinga pesa ye combien mbongo nyonso na mokili eza mbongo ata mutu akabeli yo 100 francs na ntango apasi yebaka eza mbongo mutu akabeli yo 200 francs na ntango apasi yebaka eza mbongo kozela te mutu akabeli yo mani elongwa likolo ekita na se mpo yo akondima ye ke mutu aza mutu malamu mbongo ata ya mokie ndima ye Karine Mokona aza mama éléphant de la presse te éléphant de la presse aza na famille na ye aza na bandeko na ye aza na bandeko na ye aza na libota na ye ape na bato pe na kati ya YouTube oyo ya banda kolobela na bato abwakaka mais chaque mutu na mutu azosunga ye na ndenge na ye soki ye azwi bozwi na ye moke apesi $50 c'est tout ekoki eza te ke bokoma koloba $50 nde eza nini bofinga bato bayaka YouTube kofinga bato nazolobela bino bozo bakiti bovanda ete ya bino boyaka na YouTube kolukaka musala na bino kolelaka kwanga ya kobokola ba famille na bino soko yela YouTube pona mibali kende na ngamba mibali sala ba sans tabou osoka mibali na yo soko yela YouTube pona succès kota na barando kofinga naka mais soko yela YouTube pona musala sala be mission de biso to sala ka be mission biso ba auto finga ba tuté na TV to kufa biso ba auto yaka na TV to sala be mission to loba mabe ba tuté to kufa na tanga koma mutu na YouTube te na tanga te soki na ekoloba pona éléphant de la presse ça teke po éléphant sa camarade nanga ya teke po éléphant sa pire nanga ne éléphant kuto yebani te mais so na olobela éléphant de la presse parce que ça concerne nanga na oki pasi na motema mwana tata na ngai prophète ikonde liloba na nzambe na yoki pasi mwana mwasa azolela na TV ba image yango wana tala éléphant nga azolela bafele batikali bana bafele bazangi eloko kolia na oki dule wana na oki mokaka na bifona le na TV na loba toyaka YouTube akona kosala mosala totika mitema madako obosana congolais likambo nini na muto batangi kombo na obwaki malade na opo oyebi kobwaki malade te soki réellement malade ya éléphant de la presse ebuti na nzoto ya mutu wana koyeba mpe yango ke mokolo na yo mpe ezali eza na mutu moko tokotikala éternellement na mokili oyo jamais eloko nga sikoyo nasepelaka te na bato ya YouTube epesaka nga kanda boyo ngai bando etangela bino Mobutu président la biso ya kala bafinga baloba bakritika ata mokomonte Mobutu toyoka ke Mobutu akendaka bwakelaki mutu malade papa na biso Fati Beton président na biso azana bafinga président na biso Fati Beton ata mokomonte okate o Fati abwakeli mutu malade Joseph Kabila utaka na pouvoir a ndenge moko baloba mokomonte bwakela malade yango ya bino ya YouTube yango ezalaka nini yango nana maza ba mapango ebela soma na YouTube akwa bano bwakelaka bato malade po salaka bato mabe na YouTube awa ozomona ke ne bazoloba kombo nanga bomengo nanga ezokende na je bomengo nanga ezokende na kaka fona lega na YouTube na loba na finga na bwaka mo tala YouTube eza monde ya fese tomona mutu akufaka te kosamba kana kopike ba crise mais bino bolingi bolongola si loga wana totiaki ya mutu akufaka te kosamba na kopike ba crise bino bolingi bokomisa ngo mutu akufaka babokelaka mutu malade tolembi oh lelo yo yebani na YouTube osali bakombo za po bato bafingaka yo po fingaka bato moko boye obimelaka na cache ya mutu moko boye ba mafinga YouTube bana mukonese kangama da mutu na nzo neti mutu lokwa ngane na abo ato banjo finga ngai obani na ngana linzaka tina mutu soki oyo finga na ebikiza na nzoto na ngate je m'en folle ata ofinga ngene na YouTube oyo koloba so za nzoto na ngai te na kotika kolega na TV na peso te succès za passe na so te ebele bazana kati ba YouTube ba yebana likola mafinga wana eza ngando ya YouTube ekenda bongo mama YouTube tu Karine Mokonza banda ngoto banda mwe pa Karine ovandeli na analyse bando tanga koma mutu atanga moni azongiseli yo gaz emati bebo longwa na rythme wana ya kokenda bongo bokomiti na niveau ya kokota na ba vie privée ya batu kokwakela batu malade kosala batu mabe na sens ni tolingana nanu quand même ko ba Congolais tolingana te tolingana ba guerre d'esprit ya YouTube otoke nango wapi ezana bate belenga na bina carrière ya YouTube lelo bayoka na lisute likolo ba ranki na buzoba kombo eloba mesala ma succès ba finga na ti muninga moko boyeka boye vie sila ka bongo ou alon sikona matanga ta muninga kokufa bino batali boso bosoka ba video boko motia na ba chaîne na bino bolie na ngombo tolingana tango tozana bomo pardon YouTube aza mobala mutu te YouTube aza mwasi ya mutu te YouTube aza tata ya mutu te YouTube paza ndeko ya mutu te YouTube aza réseau esangisi biso na bino botiko ozwa YouTube lokwa partie privée na bino moko boye donc osantika ke ngai na ningi nde YouTube ezala ya ngai lo ezala ka elobelaka kaka ngai non epreuve ane tozalaka na kati ya YouTube ezalaka Karine Mokonzi nde mutu ayebaka YouTube mobimba mundela YouTube azotuna Karine seki mais lelo bato bakombo ebima ba Fivette babima ba Yvette babima ba Sarah Tola babima ba
Cynthia Kapage babima ba chaîne minene bima na kati ya YouTube ba koma pe kolobela batu donc to koma pe so kotangi komba kingandi eloba mi pe otangi koma kingandi otie pe miniature na eloba mi bien ke bata ketu bata mitema mabe so kotie miniature na bango bazu na déclarer mbongo ke na compte na bango mais liboso YouTube to yeba ke zalaka ka Karine mutayeba naka lelo ba mususu pe ba koma kolobela kombo na bango pour dire que YouTube eza na partie prité YouTube ayebika komwa mutu moko ta yebika mutu moko ta l'époque Karine Dasala succès YouTube yebana mais na sima na yeba to babima bima bana belebele babima lelo pe bato basala ba chaîne na bango ba koma pe kolobela ba biso ba o pe ba la tigraso to komo leka na TV to zoloba na YouTube c'est parce que bato moko ba ene na biso ya YouTube ba bandaka utala na niveau ya mutema mabe ya congolais utala niveau oye kuti bato na eloko moko boye rythme moko boye bina na ndenge na bango yo longoli yango mais ngana mona gros bébé éléphant de la presse afinga manike de John Éléphant de la presse afinga manike de John mais na émission yewana lobi alu akutala kina manike de John manike ABC ba prière boye na boye ngai na mona na kati ya émission Éléphant de la presse afinga ba tebele mais parmi bato ba finga na moni ba misusu bazana kutu ba benga na téléphone est-ce que moni to za boye mutu na mutu za kana éducation na to zo landa na biso to mutu ya rapena YouTube mutu na mutu me rapena éducation na eza mutu misusu libanda za pena sardine sans tête mais na teva wayaka mosantu mais ça pena mususu za mosantu na teva yaka mutu bateta eza ndengo ya memelela eza ndengo ya linga yebanela eza ndengo ya saela kombo na mwana muninga boye ko bebisa nzoto boti na niveau vraiment aucun azora na donc les na fandi boye nazo ko batte ko kama ndo ba pa bon faire les bazoli à tiro faire les bazoza ndama konde Congolais to lingana ninga solo ko to lingana ninga solo makasi pour moni neti neto abona YouTube bato basala ba succès na YouTube bana ba Congolais bato bena ba yebani na YouTube basala ba analyse basala ba émission bana ba Congolais eza dans les cas rares mona ivoirien moko boya sala succès na YouTube basala ba émission eza dans les cas rares mona ni parce que émission bela YouTube za noka ya mangala na français ne ba ela biso donc ngolo ba ke biso ka ne ba Congolais ba to ami tema mabe biso ba to zo be bisango éléphant de la presse Vanessa éléphant nzamba lola pasalela yo vraiment nzamba yo kelo mawa apesa kimia na kati ya santé na yo merci pena na ndenge oleki na émission oyo na chez Mokonzi olobeli osengi pe ba pardon na yo par rapport à ba propos oyo bimaki na ndenge bato ba interpréter na émission na vraiment eza bien conseil nga na kopesa yo nzoto ya mutu eza temple ya molimo santo ba église bikenda bikota kota okotika koyeba solution esika euti te atake mwana tata na yo prophète Konde Paul Dominique mon église liloba na Nzambe conseil na kopesa yo zala esika moko zala na position moko J ya baoba ya kokoti ya pétrole jinyo soto melaka na liloba na misala bolingo na kondima na yo na baloyembo elikisaka mutu nyonso asambela na église liloba na Nzambe akoyebisa yo liloba o jika wana ozo melana ozo pakola na nzoto ebikisa elongola bato ba lesbienne ba pede ba magicien kindoki bato babotaka te makabebele longwa tika gauche droite zala posé éléphant zala pena posé vana pene sika moko kotanga lisusu komba mutu na TVT koleka lisusu pe na TVT olobake mutu boenda salinga boy non koleka lisusu te soko leki na émission remercier bato yo ba opesa yo soko osenga lisungi parce que malade oza na senga mbongo senga lisungi bato ba pesa o me koleka lisusu to tanga komba bato na bondeli yo ma chérie vanda pena na kimia nzamba lola osalela omoni liloba oyo ndimeli ozwa solution nango omeka liloba ozwa solution nango zaka sûr ozwa solution ka awa kana liloba oyo moko omona nzamba oselo parce que omoni soki koto ozwa lipambo lo oyeba te bato mususu pozo ke nona ta mususu azane nganga koto yo kokena mutu abakelo maladi ta mususu baza contact omona bayokani na bango solution te ti okota pe mabele pamba je ne souhaite pas ça je ne dis pas aussi que bokomela yo mais moi de ma part conseil na kopesa yo Nzambe akosalela yo obiko kozonga bien mais soki obiki ozongi bien sala be mission na yo normalement ndenge bato nyonso basala be mission normale kokenda kasuti émission fingo zongo kendo zonga bo po lelo ozwi makasa koloba otelemi osengi lisungi mais soki komelaki ovanda deja na se mabele ero mozo ko koloba lisusu te ebele bakota mabele bakoka koloba te ba erreur mususu eutaka pa na biso moko bande kolanga to yaka na YouTube to tika bofinga naka pardon
après tout totika ko finga na mutu moko peta linga ba finga na mukilio ba ya kando YouTube e koma kokota tina ba famille omona mutu mozo finga famille na mobimba o finga tata na yo so finga mama na yo o finga bandeko no nyoso tu wana ta mutu asangisa ngo ya ngo mona mitema mabe ba to baza dana molimo aketu molimo en kana na motema li kundu ndenge bangala balobaka asuki na mwasali wa bokeli o malala to yaka YouTube kosala musala na biso ba émission eza ebele ya kosala ba émission concert vie ezali ba émission propriété ezali ba télé réalité ezali ba micro baladeur ezali ba émission eza ebele yo koki kosala na YouTube ba ofutela ope mbongo ozobikisa pe libota nao et non kosala ba émission ya kofinga rabato s'il vous plaît bandeko na ngato se comprendre mutu nyoso tuna mukindenga sana alingaka nzoto na ye koleka ye moko soki yo lingi nzoto na te mutu akolingelo yango azate tant déjà oyo ekomeli yo tala sima zonga mutu comprendre timbela bino bato bowakelaka bato maladi bokoba toujours bino bato boya YouTube na ndenge ya mabe boya YouTube na ndenge ya confiance parce que neto za boye mutu na mutu na mitema na ye ba otokuta na bandako eza ba misu bana kokola na ye azali mitema mabe yeso kosali mabe azongisi otie totie ezangi tobakisi mais eza pe na ba misusu mitema na bango malamu me makambo ka tozokutana na kati ya YouTube oyo ekoti yo na mutu epetese yo ba plan ubandi kozosa siko ba retour na boneli bino bandeko nanga kotala mwana mwasi ndenge azolela mwana mwasi ndenge azokwanza nzoto bato bamoni efa de la presse fara bo bakoyebisa bino comment Vanessa nzoto ebebi eza na sens te tolingana na bolingwa solo bandeko nanga vraiment tolingana na bolingwa solo. Merci beaucoup équipe technique à ça MTV ba kotali sanga pena tango na tala ga montre nanga nazo comprendre que tango ça na ngamu nanga ite mais na lobaki naza pour te naza contre te naza ni mutu ya la team America naza ni pour la Chine naza ni pour éléphant naza ni pour mutu ngana naza bona zanga mutu a mutu te YouTube opena ela na ngai bino pete ngana na musala na ngana salaka na yasa MTV chaîne ya Sandra Mbendi ya Nzambe c'est tout na côté ni mutu ba commentaire na bena zo benda makutu luzibula meso le malu benu lua na boy ba commentaire ma bena émission na ngabo finga ngai te bandeko pardon bo s'abonner nde s'abonner na chaîne ba actualité no soto ba nozwa mais na linga kika nde to lobela ko to comprendre ya moto sali émission mo zo ko kota bo mona moto lobela ki motima mabe ya congolais pona nini congolais za la ka maltraiter na ba pays étranger bo webango aka na chaîne bo zo ngo za la ka brancher parce que makama bena biso ba congolais so akene sika linika ba yeba kake ye mtazawana okobomba identité na yo teti na YouTube ko bimisa identité na biso congolais mais biso toyebi que congolais zalaka un père misonga mona mongala biso makasi lelo congolais koma un père motema likundu un père boma muninga un père salama be pona nini tozozwa nini soko bebisi muninga na mutu nzoto bapesi yo combien obakisi combien porte ya lola basi bapesa ki ofungola yango ya suite na yo to bapesi yo nini boyebisa ngai bokomela na ba commentaire bino bato bosala bato mabe osoza suite ya lola bapesa o clé ya suite oh là là merci babona ya sa MTV to komi na suka pardon ponga ita na bana na émission soki na zo ba émission ya boye ba analyse boye matanga mutema ba tener soki komo matanga bomona ka pi na banjo bimisa makambo senga na bimatali ngape mbala moka kaka batenga na liste bamoni ye na kimbuta na boy komo na ya ko bima pamba babona ya sa MTV na ngabino makasi vraiment ba maman ngai babi la tigresse ali ngabino tellement makasi ba maman bozele ngio wapi na lela bino makasi bo s'abonner na chaîne oyo bo s'abonner massivement à bozala des sites bozo ba actualité tout bozala toujours wana branché pour vraiment de la rabino oyo bolingaka merci na ba balanda ki biso du début jusqu'à la fin merci à tonton Jube depuis Diblan ba bisan yo Diblan peneza ramogulu leur repose ma confiance je te salue JKL l'homme qui fait le temps l'homme de la taille l'homme de miracle sur Luanda babi vraiment ba salutation na biso kozwami toujours dans le cadre musala na sel rabino merci na ba dinga kangai merci na ba sabona na chaîne oyo merci na ba nyonso balanda ki biso bandeliti na suka bo commenter bo partager vidéo oyo bo partager bo telanga ba j'aime et ça na ba bien makasi ya sa MTV ezana pour na bino émission qui le lo vitesse moko ezaki présenté par la Tigresse charge en famille Griffe Alibota appelez-moi esclave de la presse Molobé de maman, Nzambe ya basolisi maboko likolo likamona moto te batomeli kamona na Tigresse. On se retrouve prochainement. Bye.